Vous qui nous regardez partout dans le monde, je sais que vous êtes très nombreux puis, puis scotchés en train d'attendre cette belle émission ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Mais au moins, je reçois déjà Ben Gomo Japon qui est déjà là. Je le vois déjà. Mais au moins, ça reste que vous, bon monde, Ben Gomo Japon. Il a mis belé. Alors, bah, partout dans le monde, il a surprise. Propre toujours. Oh, artiste musicien, toujours brillant. Biso, toi, t'es étoile. Étoile moto étoile fa azala abrilaka. Étoile wana ya brillance eza par rapport ya teinture to ya habillement to ya nzambe ya divine, étoile divine. Mais spiritualité na omona yango te kati na yo. Solo. Ouais. Bien que na pasteur te. Abengolo pasteur pasili pula. Wana père spirituel na yo. So ayo témoignage sikoyo naki okoya. Mais au moins on préféré Ben Ngomo Japon soki tokofanda tosola yango mpona coïncide mpe na kuta na yo tokofanda tosola yango bien Ben Ngombo. Merci. Ah, merci beaucoup. Alors, nous sommes assis, nous sommes bel et bien sûr cleboa.com, la chaîne d'actualité et d'information ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Merci pour votre attention soutenue et puis votre fidélité aussi sur cleboa.com qui est la chaîne d'actualité et d'information. Comme je l'ai dit tantôt, je suis bel et bien avec Ben Ngombo Japon, que tout le monde en parle. Beaucoup d'artistes musiciens aussi parle de cet homme, de ces messieurs à la personne de Ben Ngombo au Japon. Raison pour laquelle, étant que journaliste d'investigation, l'espoir de la presse appelé autrement, Obino Lelo adoptant ngai grâce, il y a Tonton Banda de la nation, Oza Patro Cleboa.com et puis Bapichou Manga Boss Lady Herman Amporo Garçon Slim, Wana Bakambi, il y a Cleboa.com. Mais aussi, na Bokacité, il y a Junior Sapou, l'héritier du trône, représentant la commune qui à l'étranger, Junior Sapou, et puis Raoul Boukambu, mais c'est les Français. Vicky Mbelani na kati ya Londres, je suis bel et bien avec Ben Ngombo Japon Bilamba et Belé. Nous sommes assis, j'allais dire, pour faire parler cet homme, pour en savoir un peu plus concernant ses métiers et habillage. Mais au moins, nazana na Ben Ngombo aux habilité à répondre à ma question sur cleboa.com. Encore une fois de plus, Ben Ngombo Japon, bonjour. Bonjour, Prince Bakali. Namoni mandefu ebele au rythme sika toujours ya ba drift o eza style na oga o adopto sepelo ozala na yango. Na na studio te. Ozala studio? Ouais, na studio. Monte voix ekomi cassé. Studio wana eza ozo assister ba musicien po babwaka onde ba message kobwaka yo ou studio yango eza ya contexte nini olobeli? Ce voix na ekomi cassé c'est nga mona osama makambo donc na maki na studio yango mon niveau ekomi cassé mandefu etikali ebele boye omelinga brusque bonana na swati ta oyi. Batiki activité na yo oyo bato tu bayebi Ben Ngombo babakisa bilamba ebele, veut dire moto alatisa ba musicien ebele, moto alatisa presque ba pasteur, ba grand homme de Dieu aussi également oyo ye moko mpe atanga hyper spirituel na ye oyo tomoni ba musicien ba photo na bango eza na preuve ane ke ye nde moto alatisa bango. Koma yo susu okomi na département ya musique oyo ando oyemba. Oh, ya makambo ti bamusicien balataka mpe biso mpe toekota mpe na ka na bango te, tokoti na ka na bango sikoyo. Ndambo to oconfirme yango avec forte oyo babagi oyo wata tomona wata na babagi ya ba 32 degré. Oyo sikoyo 40 degré. 40 degré. 40 degré, donc moto danse. Eza na puissance plus que oyo tomona ya wata. Boya wata amoni degré na mutu, mutu ayebi degré na ye yanga 40 degré mpona miyebi wata mpe 32 degré olakisa na clip amiyebi pourquoi 32 degré. Parce que 42 degré oyo différence nango soki tokocomprendre bien, parce que ba 32 degré na même masanga moko aza patron qui camarade qui partait même âge aza patron, mais c'est un grand frère aussi également à la personne de Lati Mabilama. 32 degré, ba 32 degré ezala par rapport ya niveau ya spiritualité na bino ou eza par rapport ka ya maloba? Omoni degré na degré na ndenge na moto ya volcan eza degré na moto ya lufelo mpe eza ndenge na yo ezali fe. Oh, biso soki eza ya Nzambe. Mais nzambe so tokotala yango bien, markisa bino mwa bien parce que eza basigne moko symbolique. Omoni te eza croix oyo eza place masumu na biso esuka esilaki kuna, place masumu nyonso esilaki, place Nzambe akangaki eli eli la basabatani oyo eza nango croix. Yango bague. Bague oyo, donc soki bague oyo olati yango so oza wabeni. Wana kuna. Passe pasi lipula oyo yango oyo te ozobanga nini? Te, oyo te, oyo sikoyo namoni comme otyango mpe na gauche seke eza diabolique. Nayebi so tona ntanga koma pasteur seke. Pasteur babaga mito ya squelette bongo. Oyo boyo squelette ya nini? Moto akufi déjà pour le squelette, motu esali forme squelette. Ah, ebi squelette ya Nzambe bazala yango na biso badegré ekeseni, motu soko badegré bamoto moko boye baenfer, mosu aza na degré ya moto ya Nzambe. Omoni te pasteur moko boye, pasteur moko boye katia akwesaki ye, pasteur moko boye, pasteur, pasteur, mais katia akwesi seka azali moto ya moto ya moke, comprendre. Ndeti pasteur pasi lipula, donc ye pokwisi ya pasi. Ye nde asimbaka yo. Donc ye nde asimbanga babago, donc se boso check so ye ya okoka te. So album wana, est-ce que album mission ça so fitinga mission nyonso Congolo yebi. C'est la tous en série Marquis Ngangel ensemble avec bato nyonso botala biso de partout dans le monde. Ben Ngombo Japon est à bière à lobby azo sale album. De désormais Ben Ngombo Japon a comme musicien. C'est avec beaucoup de peine. Comme musicien te. Nous sale album. Ba musicien to la ba forme ko ba saper. Mission. Ah, obeminga mamo la réflexion landi idéologie ya ba Nikes Bayaka. Non. Baza ba eneno na forme. Nikes Bayaka za wapi? Kibi Al-Qaïda te apoto. Nayebi kaka Al-Qaïda Papa Wemba. Ye moko ayaki ta kota Al-Qaïda. Franchement nayebi te. Nikes Bayaka o Al-Qaïda na ba lino scène scénario et tant d'autres be Richie Scam o baza ba ba ba, ba professionnel par rapport ya ça. Oyebi bango te. Nayebi mutu si. Nga na bière. Nga na bière, nga za vendeur. Comprendre? Bango bafu bayeba nga mpona olatisa bango. Ba clé baleki ebele no kanga ba kombo bato ndeni. Comprendre? Nikes Bayaka fu bayeba yo. Oh mais faut bango nalatisa bango ti. Ah, nde bilambo balata yo nde moto olatisa bango. Nga nalatisa bato. Nga nzoi docteur, docteur mpo balokanga bakombo ya bato bazobela ya pasi. Mais moto abika docteur wana docteur Roger, docteur wana docteur Fortuna Ngombo, docteur wana docteur Gazi Ngombo olanda ti. Eh bayebi docteur moko azalaka kuna Ben Ngombo japonais. Mais ce que docteur baka client moto abelaki malade tel faut luka fiche. Abato ta bakombo, mais nota kombo ba fiche, bato ta bakombo, so namoni bango ne ba oui baza bato na latsa. Nota ba fiche. Mais au moins parlons du sérieux de cet album au déjà au bio na studio, au préparé album. Album en comment lango eza. Non, tant que lango malembe to solango le pour la meilleure compréhension bato ba la biso parce que ba ya Willy Mouchedi ba la biso. To to bon na beaucoup album. Au moins maman na tiba featuring. Eza la combien de chansons? Na bio feat eza na 6 chansons. Des génériques. So, dans ba générique Bill obwaka. Oh. Eh. Dina ba générique aussi Bill. Eh, brigade pas obwaka. Mais Bill ba otokanga ye ndeni ozwa Bill parce que ba biaza na parking. Ah. Macintosh, Monseigneur Daroué. Les... On a 3000 $ bakangi. Jeune millionnaire. Oh, jeune millionnaire babi 3000 $ bakangi. On na pire histoire la vérité. Tant que on soit ba toi on soit danser lelo. Na bande ma soit danser. Ba na ba mission to benga 5e génération. Malgré nde balobaka ezalaka te bango babini baklasse ba génération na bango na banda makambo ya danse Bill Clinton mwa vérité mosusu tokoma oloba yango bamona nzembo mosusu ayini yo yango moko ovanda lokola mpe bamisusu babwakaka biso somo classe bango babeningo mwa fo otienga na suka so natie na suka wana ekomela bino bongo ekomela biso bongo te na ndenge obanga mpe te me na ndenge mpe to ba pire lelo so classe moni oza mpe pire oclasse na suka mamona ezokomela coterite amonaka ah Ben Ngombo yo amona nga mosaki baro okumisi kadi ya wana. Parce que par rapport Prince Bakali so abiki l'autre aleki yo esala mpe foti. Kenda na leki nga. Ke l'autre aleki yo esala fo. Te nga dia nasala na chaîne ya monene cleboa.com. Ah, mon déjà que oui. Ono lekanga en tout cas faut salaka peut-être na yebi te. Toza RTNT ya ba site internet. Bombaka makambo. Boloba mpe Ben Ngombo aleki bato ebele na zandu. Bilamba boye ebele omona boye mosusu ba dépôt na kati misusu tofandeli yango. Mi tosala te mission ovanda mpe awa totya kiti tolongola kiti. Mais au moins Ben Ngombo te tolobela vérité. Mpe bobangaka mpe koloba Ben Ngombo japonais pour l'instant banda ba 10 ans 20 ans yango oyo kanga zandu na biloko ya danse ba collection sika ba kanga zandu toyebi babigi ba Giboko Polo ba Nixon boutique baza yo koleka bango papa. Ni okomotaka bakombo ntango na koloba oyo nalobaki yo moko oyebi lome problème eza nini mosala nde lekamba bana ebele. Ba musicien mpe baconfirma makambo. Mais bamusicien ntango kaka moto abwaka danse koleka ti baalbum nyonso contrôle yango ebimi ti contrôle ebimi nayoki ye oyoki kote boussole Ben Ngombo japonais bilamba ngo nayemba nde babwakaka ngai. Tolandi 5e vitesse awata babwaki yo te. Kende malembe. Katoke mpe malembe. Koma te toke na contrôle iseboya vocal ya mama na vocal ya Fally wana. Eleki wa iseboya Fally iseboya oyere pompon iseboya mbote place azali grand les grands chanteurs ya orchestre Fally ya iseboya bavocal ne rata bavocaux ne rata te okoti so na chambre bo azofali ye moko Ben Ngombo je bilamba ebele aconfirme aconfirme naye na zando cinquième vitesse ya nini. Toyoki kombono te. Bon, le problème eza nini? Cinquième vitesse omoni ti moko te orchestre na biso orchestre na nga biso kutu ya nga. Orchestre awata ya yo te memango bien. Non, explique orchestre na nga quand je dis nga mpo naza na pouvoir so nake kuna moto abenga na nga aza te nakomata na podium te moto eza nakosala otu nalingi mpo oza orchestre na nga ntango bi nga donc ya nga wata ayebi place aotala nga Ben Ngombo alobi eza vérité orchestre wana biso moto osala ozi biso. Donc na nga na kati naza cofondateur na banda orchestre to bato ebele banda orchestre wana lelo bakoti orchestre wana oyo lobi babengai wata o jeune oyo soki jeune talent oyo akosala nini lelo bakoma olobela héritier tokoma kosalaka. Oui, c'est bien bocomprendre. Ozongeli na parole ya Sankara. Te. Par rapport ndo biso jeune talent. Te, Sankara te. Sankara, Sankara ye eza ndenge na ye, mosala asalaka aza banini, aza domestique riche. Oyo ya koloba nyonso ezalaka vrai te. Wana eza mosala na ye, eza moto oyo asala mosala. Donc sala na yo, loba na yo, ata mabe malamu kondimaka te, ata mabe eza, ata malamu ezali, baka mabe. Comprendre, nazoloba oyo mingi bakóma lelo na team Wata, bakoma kobeta tolo, bafingaka Héritier ke jeune talent, bayebaka te Héritier aza grand. Lelo bakoma koyeba, alobi ke e nani nani, tokoma kotala bango. Yango expliquer yo so na répondre boye par rapport ntango olobi ke team Wata eza Héritier, eza ya biso te, eza ya biso. Héritier aza leader, tobanda orchestre tolo biso tozali pa ya Werrason, le roi de la forêt. Bozala te. Tozala wana te. Nga kota banzembo nyonso ya Wera, Ben Ngombe tobanda lelo. Bato ebele babengai nga bi Prince Bakali, l'espoir de la presse, parce que bakeni mbumba armelo bayebi mpe histoire yango, bajunior Sapu, l'héritier du trône, babienvenu Mangani, l'autrichien de valeur, babengai nga aussi également. Héritier Watanabe ntango aza, tozonga na mwa historique mwa moke, to relater bato baotala biso de partout dans le monde. Malgré ça, le passé déjà eza ba juste baarchive, to relater histoire, mais au moins Ben Ngombo, moto amema ye na Wenge, c'était Héritier Watanabe. Départ ya Héritier Watanabe, Ben Ngombo akima mpe Wenge, parce que la zamba mpe okomaka te, po jour oyo nyata la zamba boye, baofrappe o makasi. Te, maison me ndako, mais la samba ya ndako na biso, ya ndako na biso, ventio na vie na biso. Donc aza père, donc aza père na biso ndenge boulot boulot teke masa na biso Watanabe azalaki kuna. Donc nze père spirituel na ndenge ndule yango, ventio naza père na biso na nsima wana, mais vie na nga la samba ya ndako na ngai. Na obwako mpo na Wata. Te. Po lelo vi abwaka kosu te, s'il faut le dire. Tokeye pa Héritier oboka biso nde toza pa masa na biso te. Obenga yango trahison okoma. Te, trahison tomoni Héritier aza mister. Ntango asalaki mouvement orchestre, toyaki kosoutenir ndeti yo osali club wawo nayebi esiti ta mosusu ya moto osala na kati. So tonton bana. Ouais, leso osali yo carrément na soutenir yo, comprendre. Vie nti azali vie na biso, azali bamaster na ye ndeti bato masala ebele kota bakombo te, basoutenir ye. To ye moni biso ntango asali mpe mouvement yo, tokosoutenir ye ti eya trahison te. Totrahir ve na eloko te. Okonga na fingi Wera, le roi de la forêt, phénomène Werrason. Mabanga oyo anda obwakila wana, yo anda opesa ye mbongo u bilamba u yo anda olatisa maison. Na biso no na Wenge, na Wenge ve na biso na Wenge wana, maison mère na olatisa yango. Ah, Ben Ngombo, yo latisa maison mère. Mais oh, maison mère, maison mère eza monene te. Yozi maison mère, c'est quoi? Eza entreprise. Olatisa na mema na concept ya peut-être baclip nde basala baclip ou baconcert. Yango kana expliquer yo maison mère eza nini. Yongo so maison eza nini? Eza orchestre ti bato basali groupe orchestre, si yo mo bosali bongo, bango nyonso bazalaka danse. Fo azala bato oyo bakabela bo bambongo mpo orchestre efulama. Fo azala bato oyo balatisaka bango nde babendi ngombo japonais. Fo bato oyo bapesa bafani mosusu bayaka kaka maboko. Orchestre ezali orchestre, fo bato bazala mpo ezala fort. Bien sûr, na comprendre bien, yo nde moto ando olatisa maison mère par rapport à baproduction, baclip. Ye moko so otuni ye, totie na flash ingeta, idée na conception na teni si Ben Ngombo japonais. Topesa conception flash ingeta. Ouais, donc bato mi baboya kutu bakola boye, tobiza style rock and roll ezoreni yango wana. 23 bi wi eza na raison, ata na internet amonanga alati bato eza ebele. 23 ava bima mpe boya tali. Sorti na ye. Bapeti na bazali bakude ya ndenge ya Kinshasa, abi peti na ngai ndeni vie kitoko. Aza vie na biso, tosola kaka kibeni ngombo. Soki bakanwa kala misusu bakomona mpe osola fo ventione aza vie, aza musicien. Eza ondire président de la République quelque soit sa ndenge azali, aza na bato na va befo atala prise chaussure oyo na costume oyo ecorrespondre te, moto amimonanaka te kitoko. Mingi bayebi ke no même de la forêt na so abeta bapièce alingaki sorti moko boye, peut-être soirée moko boye, akobenga biloko euta bapoto, barivage euta bapoto kinte Ben. Akoki mpe kobenga na ye euta epoto eyaki, mais ntango alati yango, otala concordance, tota totali vie kitoko, vie kote oyo il faut lunette oyo ayebongo président ya bato afuta bango baolese président oyo te, il faut bima boye. La même mende na ye alobi président fo yaka boye, soki bandimba bapoye moto afuta la. Alors Ben Ngombo, to évolué par rapport ya na ndenge ya ndenge ya album, omona bamama na bafeaturing. Na album oyo. Na banani wana? Parce que otangi dia Bill, tolongola dia Bill, otangi Bill côté animation. À côté animation, Bill, Brigade, Célio, bagani bate ya mboka na poto baoya mikolo. Toko ebongo kobona poto tatindi mpe koto na ndenge ya ya bongo ni kasi disque di omona Fally na Héritier baoyemba Ben Ngombo na katikati wana. Te wana impossible. JB Mpiana bazoyemba na Ventoni. Wana basi yo yo wana force osala. Nazoya biso esama album oyo te. De wana ba surprise ozobombela biso. Koffi Olomide nanga ah muna koyemba na eza Kester na papa masi bakufa. Nayemba na nani? Nazi viembaka na préfet Félix Bazeko. Abi ah parce qu'au niveau parce que yo kena na concept ya bateau, peut-être bato bazwelaki bana ba polémique Ferre na Fally, Wazekwa na Koffi Olomide. Nga nayebi ke polémique eza nini. Ngai bamise ko bana pepele so wana polémique nayebi te. Yo bamise tout te. Nayebi bamise bamise tout te neti nani. Yo sola na bamise tout. Ibongo mise tout so tule Ben Ngombo so bayebi te. Ntango si mikolo wana asengai ma Ben Ngombo neni chali wana ezoma compte ntango moyina mikolo. Yo na bamise c'est pas ça bongo so babwa so opesi bango peut-être chemise te neti na mikolo boye na mona obeta ba Versace, ba collection mona moni na ba Gucci, ba neti oyo obeti oyo eza collection 2018. Oyo mpena buka lola maleno abela pondo buki lola milelo li uti oya. Bazobenga ndi mafuta taba tozoli yango eza na moto eza gu yango oyo. Neti ba collection namonaki Héritier Watana balataki yango mbe ba nouvelle collection ya 2018 à 2019 alaki dans avance nango. Mais oui, tomonaki na anniversaire na kati ya bateau bon siko obeta siko omona ngo te ya te ya match court. Équivalence nango na ba dollar tozonga bako. Ah mama na nga ntulu tornado mpe napekisanga babiloko baprix. Donc bina mwana nga asala émission mpona pambola na boto déjà aza bien. Neti boye na makolo to détaille yo bien Marquis Ngangeli neti bamokaso obeti na makolo boye oyo ba équivalence nango na dollar ou soit eza ba collection ya ba année passée. Te nga bato baotala biso bayebi ti baobeta lobuto na beti baotala babeti na net soki eza équivalent combien baotala oyo eza clé borosite makasi te oh baotala tour so avec ça eza ceinture nango baotala net oyo Valentino Valentino baotala soki baomonaka nyonso ya kolekisa sika biso tolata nde sika. Parlez vraiment à présent avec cet homme, vous qui venez à peine de nous suivre, nous sommes bel et bien sur cleboa.com, la chaîne d'actualité, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Je reçois pour vous Ben Ngombo Japon Bilambe Belé. Désormais Ben Ngombo azana studio, azo sala album, ndinga lobi déjà, album il y a 6 titres. Bato ba ba participer na kati za Fally Ipupa, Héritier Watanabe, Ferre Gola, Werrason, JB Mpiana. Mais il a bien voulu contacter Koffi Olomide. Koffi Olomide a dit qu'il y a Kester, bien que Kester n'est plus dans ce monde, a Koufa perd son âme encore une fois de plus. Il y a un évité et logo s'est passé wana. Mais au moins, par la présence de toi, Ben Ngombo Japon. Namoni ba photo ya ba musiciens ezana tellement ebele, presque tous les artistes et musiciens congolais. Ba lati lati ba collection pe namoni eza awa na maison na yo, oyo mo pe namoni image, bango pe balati yango, yo pe olati yango. Qu'est-ce qu'on peut comprendre par rapport ya image ya ba artistes et musiciens par rapport ya ba photo wana? Ça veut dire quoi que yo ndem to lati bango? Omoni lelo yo musicien sapeur te. Ata papa mwana olati ye. Musicien sapeur te. Papa mwana osani. Bana olati ye. Mais yo te to sur la sur la personne de Ben Ngombo. Mutu ana olati papa ye mawana abeka mutu. Mais neti yo te sikoyo par rapport à vitesse. Papa kufa na simbi ye ba 2 ans 3 ans parce que avec ça c'est bon alata. Yo to lati. Nga kutu version ezali moke. Bon question que pose un peu ezali moke. Ah ekoki ye te abi ah nakotika yango te likalo nde aloba vone wana akenda bavele mo boye oyo baseka pere par rapport eza baide bamodifiant batiele babande na kati banini comprendre biso biso toza babiere bamusicien na biso ya Congo baza musicien na biso soutien na bango. Nakomi na Kinshasa, croisement Louvre Plateau. Donc, omona magasin nde ngombo. Mais aza déjà en voyage. Na mito aza déjà. Wakomi mikolo ba. Ouais ouais, aza déjà. Asala ba combien de jours? Ouais, oh déjà ba ba une semaine yango. Parce que bana poto ba benga nga bi Prince Bakali Ben Ngomo Japon ba musicien ebele bazoyemba ye ba biye ta simbi zandu. Yango wana nga na bi nga na lamta tembe. Bana poto bayebi ke non na lamta ba curiosité moi trop. Namoni ba photo eza mwa ebele ya ba musicien. Est-ce que ba musicien Ben Ngomo kalasi? Ni parallèle. Donc bango tout Ben Ngomo alatisaka bango. Baotanga kombo na bango ebele eza te. Balataka na Louvre 67. Ben Ngombo Japon. Ok, merci beaucoup. Alors, Marquis Nangel, je te laisse avancer. Nakende nakutana ye mo Ben Ngombo mwa Japon en personne tosola na ye, c'est bon? Ok, merci. Mais dans l'entretemps, natala mpe nanu baplan mpona monka barivage babiloko ya solo solo so eza ya solo ou pas. Mais au moins, tu comprends dans l'ensemble avec Marquis Nangel parce que tu es dans clébois.com, la chaîne d'actualité puis d'information ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse, ma tonton Manda. Merci beaucoup à toi de la nation, puis tu m'as boss lady aussi. Vraiment, pour la sauce Nous avons Alain Ngombo, totala tala tosola sola mpe namoni barivage biloko ya kitoko eza awa Herman Ampolo garçon stream tonton Mbanda de la nation baotala biso epi baya wili chaîne aussi également code mboka. Alors Marquis Nangeli, namoni baplan pene eza awa oyo eza makeno ya bagu na ngai nde nalingelaka biloko ya makolo epuis namoni batie na solo ya Louis Vuitton oyo yango nde ya na ta mikolo ya Marquis Nangeli namoni pene eza na ta mikolo. Oyo eza ba Louis Vuitton Suprême, eza na basaki nango. Eza basaki nango? Ouais, yango oyo. Ah, oyo, ok, d'accord. Toujours kaka chez Ben Ngombo japonais, mutu montre. Comme des garçons. Ouais, eza comme des garçons. Ata mpe fille oza swag. Kisi na ngeli namoni awa plan ya bien babu nanga mpenza nde nalingelaka babiloko ya makolo mpenza oyo bana poto bayebi babi Prince Bakali alingaka biloko ya makolo ya bien. Baya koluku chaîne l'internet code mondial bayebi ke Prince alingaka biloko yango. Mais Markis Nangeli, namoni soki ozwa mpe awa namoni ba Louis Vuitton awa ba Suprême. Ah, eza Suprême. Ah, mais c'est compliqué, hein? Eza très très tellement belle, mais merci beaucoup parce que ouais. Prince Bakali mpe ala na mwa rayon. Mais Alain Ngombo, namoni bapièce oyo, ça va? Eza Louis Vuitton Suprême, eza bacollection ya sika. Donc eza na deux kombo, Louis Vuitton Suprême. Suprême, ouais. Basaki nango, saki nango yango oyo. Basaki nango yango oyo. Donc eza awa ka ndenge ezalaka kino bana Kin. Eza comme des garçons. Ouais, ka ndenge ezalaka kino bana Kin ndongo yaka zandu na chasse na yo okope. Marcus Ngangeli, namoni babiloko na nga nalingaka mpena ma trop oyo bana poto mpena babengaka ngai bi Prince Bakali tosepela nde olatelaka. Mais au moins namoni ba Louis Vuitton Suprême eza na double griffe, Louis Vuitton puis Suprême. Alain Ngombo, alors namoni baplat biloko ya kitoko eza awa vraiment. Ah ouais, ba Louis Vuitton Suprême. Ezolatama mikolo. Oyo ezolata mikolo yango oyo. Ouais, saki nango na batrousse nango mpe ezali. Comme des garçons, saki oyo. Eza ba Louis Vuitton, bacollection ya sika. Donc opeta pantalon osimbi na saki oyo mpe. Donc dégagé. Marquis Nangeli se namoni ama lelo na babimaka baplat bien. Oh, namoni ma bakata fumba ya Gucci. Eza awa oyo mpe ba nouvel arrivage kaka. Ouais, saki nango mpe yango oyo toujours eza. Awa eza ma pantalon na saki mbala moko. Awa plaque te, soki oye awa oretrouve. Okope tout mamutu etikali yango, parce que cleboa.com, toala basalarié, puis moi 100 ezangaka na poche te, grâce toujours ya ba Raoul Bukamu, mais c'est le français, baya Wili Musheni aussi également, puis Vicky Mbelani na Londres, basunga pour que makambo etambola mwa kitoko, mwa propriété ezala toujours. Mais au moins na sepe na baplat, eza toujours kitoko.